un certain 20 mai 2019 mokolo wana nde fin ya exil ya ndeko na biso Moïse Katumbi Chapwe azongi na mboka ya bakoko na ye. Azalaki libanda mboka Joseph Kabila alobi ya konyata makolo te, mais grâce à bonne volonté ya ndeko na ye Félix Tshisekedi, un certain 20 mai 2019 Moïse Katumbi azongaki mabele ya République démocratique du Congo. Ezo rappelle nga yango. Merci bandeko nanga, tokozala un peu bref, tokozala bref, tokolobela ba point mike mibale, 2 points seulement aujourd'hui à l'ordre du jour, 2 points. Ya liboso eza sorti ya Matata Ponyo Mapon, notre ancien premier ministre. Ebele bazoloba Matata Ponyo akimi na réseaux sociaux ezo chauffer. Toi les chauffer, balobi Matata Ponyo akimi to akimi te. Tokozwa réalité a. Point ya mibale tokoloba qu'est-ce qui se passe entre Martin Fayulu Madidi na ndeko na Adolphe Muzitu Fumumpa. Mais n'oubliez pas Adolphe Muzitu pour le moment yende coordonnateur ya Lamuka. Na yebisaki bino coordination na bango ezalaka rotative. Ezalaki Fayulu asilisi apesi Moïse Katumbi. Moïse Katumbi asilisi apesi Adolphe Muzitu. Mais awa lelo tellement que Moïse Katumbi bango balobaki te okomi ya union sacrée yoko kozwa lisusu ebonga ya coalition Lamuka te ebatikala bango mibale te. Martin Fayulu na Adolphe Muzitu Fumumpa. Fayulu asali apesi Muzitu. Muzitu asali azongiseli Fayulu. Ainsi de suite. Et aujourd'hui c'est Muzitu nde azana bâton ya commandement ya coalition Lamuka. Mais eza na ba difficulté entre ba hommes politiques au mibale tokolobela moi. Ça serait un peu comme ça. Depuis wana nde tokoloba po tokozala mulaite. Mais n'oubliez pas aussi to senga bino toujours bo s'abonner na chaîne na bino. O eza chaîne na bino ya biso te ya bino eza chaîne na bino. Oui. Bo s'abonner na chaîne na bino. Ko s'abonner na chaîne au sali bien parce que ce que vous s'abonnez na yebisaki yo déjà au s'abonner yeba que contribuer na 1 plus makambo kotanga ne tokomi kotanga na kimokolo moi transport moi nini moi syllabus yo yebi ndenge makambo ya université zala. Merci bandeko nanga toko aborder point na biso ya liboso eza sorti ya ancien premier ministre Matata Ponyo Mapon. Depuis le 18 mai donc avant-hier Matata Ponyo Mapon aza na États-Unis. Kuna na États-Unis akie kosala nini? Parce que na yebisi bino na réseaux sociaux ebele bazoloba Matata kimi, pamsu balobi Matata sali boy, pamsu balobi justice état de droit yango. Mais ce que nous savons yango nde tokopesa bino. Oyo nga na yebi yango nde na kopesa bino. Matata Ponyo bien kaza na problème a éclaircir opinion na gestion en mbongo parc agro-industriel ya Bukangalonzo. Boyebi Cour de cassation a se prononcaki alobi naza incompétent nazokoka kolanda Matata Ponyo tena sambisa ye selon la constitution. Ancien président na ancien premier ministre juge naturel azate. Awa na ba changement oyo uti koleka na cour constitutionnelle na yebisaki bino lobi que changement oyo ya cour constitutionnelle ça me dit une chose. Donc 2 mois nga nazoyebisa bino wana ngai makambo nazoloba ezo concerner nga moko. Changement ya Dieudonné Kaluba balongoli Dieudonné Kaluba awa bazobongama basala vote po bapesa biso président ya cour constitutionnelle ya sika esi d'ailleurs esalemaki nga ezolakisa nga directement que Matata sera poursuivi par la justice bako juger parce que ebele bazoloba aza na juge naturel te aza boye te. Mais moi ce que je comprends c'est que sikoyo bako juger Matata Ponyo na cour constitutionnelle. Il n'est plus na République démocratique du Congo. Matata Ponyo Mapon aza na États-Unis d'Amérique. Kuna na États-Unis d'Amérique akeko sala nini? Akimité. Faut éclaircir bandeko. Matata Ponyo akimité. Matata Ponyo azui pepo ake États-Unis d'Amérique sur invitation à secrétaire général ya ONU. Vous savez Matata
bien qu'aza na ba problème, aza na ba compte à rendre, il faut à comparaître devant l'État, devant la justice, à éclaircir, à yebisa biso mbongo ya Bukangalonzo nazwaki autant, nasalaki boye, nasalaki boye. Ka cela ne tienne, procès nano ebandi te. Il est libre. Matata kwe kobima. Il est libre. Awa ne tozoloba ata aza na États-Unis d'Amérique. Eteka kosilisa kuna kozonga. Soki bafongoli dossier, esalemaka bongo. Soki bafongoli dossier, babandi ko juger ye, wana nde bakoki ko interdire ye ba mouvement. Awa ndenge tozoloba procès nano ebandi te parce que eza d'abord problème côté ya défense ya Matata Ponyo balobi cour constitutionnelle ako juger ye te parce que aza incompétent te. Cour de cassation alobaki déjà que aza incompétent. C'est que Matata Ponyo moto ako juger ye na problème ya gestion ya mbongo ya Bukangalonzo aza te parce que constitution ya mboka na biso et attribué juge naturel na ancien premier ministre te. Mais ce que nous comprenons, parce que ba oyo batanga mibeko batanga droit avant biso balobi il sera jugé. Yango na yebisi bino Matata Ponyo sera jugé. Pour le moment akimi te. Oyo bazoloba ke Matata akimi wana bazoloba ce sont les ondits. Matata akimi te akimi nini parce que jugement na ye nano ebandi te. Nanu babandi ko juger te. Awa aza na États-Unis akei kokutana na secrétaire général ya ONU. C'est sur invitation. Cour constitutionnelle a jamais interdire Matata Ponyo de sortir. Il est libre de faire un mouvement na nyonso parce que procès na nebandité. Ce qui est zalaki déjà na katikati ya procès wana nde juge na ye akoki ko interdire ye ba mouvement. Awa ndenge tozoloba procès na efongami. Matata za libre ya kosala makambo na ye autaki d'ailleurs kokutana na ndeko na ye Martin Fayulu aza pe candidat na élection ya président na République démocratique du Congo na 2023. Il moko alobi naza candidat na parti nanga na ozala candidat tout ce qu'il veut aza libre toza na démocratie moto nyonso aza na liberté ya koexprimer ambition politique na ye. Matata sera candidat président de la République na élection ya 2023. Yango nalobi na poko lelo to éclaircir ebele bazoloba kimi état de droit wapi yango mbongo ya Bukangalonzo mbongo ya boye mbongo ya Bukangalonzo c'est la justice qui va nous éclaircir. Matata Ponyo il faut batuna ye na ba juge batuna ye mbongo selaki nini yango nini parce que ebele bazoyebisa biso Matata azwi mbongo akei kolona masango na Bukangalonzo ere ya récolte aye ko récolter université wana ngana za kuna te tozozela juge ye moko ayebisa biso parce que biso papa nsango tozela soki juge alobi aza muyibi wana nde tokobele ye muyibi. Awa tanke nanu basambisi ete autaki kosamba dossier ya zaréalisation asambi alongi tolobi te Matata Ponyo e blanchi. Mais awa sikoyo dossier ya Bukangalonzo nanu ebandi te. Soki ebandi bayebisi biso ki il est volé wana tokoloba ke Matata e volé. Mais boyeba bobosana te ke na mboka na biso terme wana ya voler ezala te biso tolobaka détournement. Ba détournement Matata Ponyo a détourné toi détourné te tozozela juge ya cour constitutionnelle ndako pesa biso si na makambo ezoleka avant naloba la situation parce que torchon ezosebrile na coalition Lamuka entre Martin Fayulu na Adolphe Muzito Mfumumpa mon vieux que je salue en passant coordonnateur ya Lamuka pour le moment c'est lui le coordonnateur ya Lamuka Adolphe Muzito Mfumumpa bazoyo kanate na Martin Fayulu. Apparemment il y a un problème. Mais tout ce que moi je sais avant nalobela yango na kopesa mbote na bandeko na biso tout ya Kasai Oriental. Kasai wa balengene. Mbote na bino ba bonjour ebele. Tozo profiter occasion to pesa bonjour na nouveau gouverneur. Excellence monsieur le gouverneur ya Kasai Oriental Mathieu Mathias Kabeya Mathiabidi. Bonjour excellence. Awa ekomi Kasai ya Mbujimai Mathieu Mathias Kabeya Kananga John Kabeya. C'est que ekomi Kananga Kabeya Mbujimai Kabeya ba Kabeya na ba Kabeya. Bonjour ba excellence. Mbote na bino mbote na mon vieux nanga kulutu nanga André Rosier Kasonga Nzongo Nangasu mwena tanda mukole mbote na yo mbote na ba jeune tout ya paroisse Sembanga Tuzinde
bana ya père spirituel nanga abe kongolo wa mabika Jean Thérèse mémoire akufatika biso mbote na ba jeune tu ya paroisse Sembanga tuzindi na problème ya ba divergence entre Martin Fayulu Madidi na Adolphe Muzitu Fumumpa. Ce que moi je sais c'est que mon vieux Adolphe Muzitu, monsieur le coordonnateur ya coalition la Muka lelo azalaki invité na magazine na Top Congo. Na Top Congo batuni ya lobino. Pour moi Adolphe Muzitu makambo tambola kitoko. Tshisekedi asali musala tolobi te ke asuka wana a continuer kosala musala parce que tomoni grâce à l'IGF mobilisation ya mbongo et mati pour la première fois dans la République démocratique du Congo. C'est ça le problème. Et ça un problème sous ba propos il y a Adolphe Muzitu Fumumpa oyo azo féliciter ndeko na Félix Tshisekedi que asali musala kitoko ba mobiliser mbongo ekoti na kesi ya l'État. Yango nde epesi vie Martin Fayulu kanda alobi te yo koya kokumisa Tshisekedi comment parce que nga avec Tshisekedi esimbaka te ya kokumisa Tshisekedi comment et dede Adolphe Muzitu Fumumpa ye ko s'exprimer alobi te biso na nouvelle élan parti nanga tolongwe bloc patriotique yango na mitunaka bandeko na ngai lelo ndenge tozoloba na bino c'est Adolphe Muzitu qui est le coordonnateur ya coalition Lamuka. Soki Adolphe Muzitu alobi alongwe ye Muzitu na parti na ye mobimba nouvelle élan balongwe bloc patriotique et que Martin Fayulu dit nga naza na bloc patriotique, c'est déjà un problème parce que Lamuka soki balobi Lamuka nous voyons Martin Fayulu na Adolphe Muzitu. Parce que lelo soki Adolphe Muzitu alobi nga na nouvelle élan tolongwe bloc patriotique et que Martin Fayulu ya alobi te nga naza na bloc patriotique, c'est que Martin Fayulu atikeli kuna na bloc patriotique en tant que président ya parti na ye propre SID. Aza na parti politique na SID, c'est que kuna na bloc patriotique o etikali kuna eza lisusu Lamuka te, eza SID parce que mokonzi oyo aza na bâton ya commandement ya Lamuka ye wana alobi te na longwe bloc patriotique. Soki vie Martin atikali kuna c'est que atikali en tant que membre président ya parti politique na ye moko. Eloko vie Muzitu Fumumpa asali pour moi nazo féliciter parce que biso nga na lobaka ngo tous les jours. Souci nanga na ozala heureux soki na moni Martin Fayulu à côté de son frère Félix Tshisekedi totonga mboka et objectif principal ezalaka moko ezanini tosalela peuple congolais bolamu totonga mboka na biso ensemble. Je me souviens le premier discours ya Félix Tshisekedi abimi mokonza mboka son premier discours alobaki nazobenga bandeko na biso tout ba Congo ba congolais ba kongomani o baza na kati ya Congo na ba o baza libanda boya tosangana tosala bloc totonga mboka na biso ngonga ebete asitaki d'ailleurs komba moto moko c'était Martin Fayulu Madidi mais soki jusqu'à maintenant Martin Fayulu azolinga kopusa na pembeni na ndeko na ye po basalela peuple congolais wana nous voyons qu'il y a un problème. Il y a un problème o eza temps ya Tshisekedi mon vieux ako comprendre seulement que c'est le temps de Tshisekedi et victoire o Tshisekedi aza nango lelo pouvoir o Tshisekedi aza détenir na maboko na ye eza pe victoire ya Martin Fayulu parce que Fayulu a lutté yango nga na yebisaka bato Martin Fayulu est un combattant. Martin Fayulu a lutté ensemble avec Félix Tshisekedi pour installer l'état de droit na mboka oyo pour la démocratie liberté d'expression. Martin a lutté, était militant. Martin aza un guerrier abundi pour le pouvoir. Et bien l'ennemi sepelaka soki Martin Fayulu reste jusqu'à maintenant loin de son frère Félix Tshisekedi ezalaka erreur. Mieux vaut toyebisa vie azonga na raison aluka ndeko na Félix Tshisekedi d'ailleurs bango basambelaka esika moko baza na pasteur moko Sainte Seine boliaka na sani moko. Pourquoi pas kotika ba makambo na politique kozala d'abord derrière ton frère bosala ton tour viendra tour oyo eza tour ya Tshisekedi ya Fayulu pe koya mais ya Tshisekedi yo Fayulu ko combattre ndeko na yo te ko combattre yete c'est un peu ça oyo ezoleka entre Martin Fayulu na Adolphe Muzitu. Pour le moment Muzitu alobi te bloc patriotique kuna ekomi na ba marche ya bloc patriotique
bazokumisa Kabila parce que biso na bino to assistaki na ba scénario wana bazalaki liboso ya palais du peuple bapolisier baye bango to bafandi na Sénat ya lamuka na ya FCC ya PPRD bafandi na se bazoloba tokokende te tokolala awa baboma biso rais ayoka me bato ya lamuka soki bakomi koyemba bazoloba baboma bango rais ayoka wana nga nazo comprendre eloko te. Jusque là je ne comprends rien parce que il fallait bato ya Kabila bayemba rais ayoka bato ya Fayulu bayemba pe Fayulu ayoka mais bango tu na ya Kabila na ya Fayulu bakomi koyemba rais ayoka. C'est que le leader ya bloc patriotique c'est Joseph Kabila Kabange. Soki Joseph Kabila Kabange nde leader ya bloc patriotique, c'est que bango tu bakozala bien placé pour battre campagne pour Kabila en 2023 et que Martin Fayulu akozala obligatoirement na média pour abattre campagne pour Joseph Kabila en 2023. Yango moni vieux Martin vieux Adolphe Muzito alobite nga longwe biloko wana naza isusu na lamika te nga na benga yango lamika te toza na esengo bandeko na ngai bien que tosola politique ndeko na biso congolais amemeli biso victoire congolais Martin Bakoli ayena victoire na ya autaki d'ailleurs kokutana na mokonzi ya mboka présenter chef de l'état sentir na ye Tshisekedi asepeli parce que congolais alongoli biso soni makofi ya modèle wana Martin Bakoli félicitations champion makofi ya modèle wana et après victoire na ye aye kobina mwa moke tolanda nano tobina Professeur Kailo Banga. wana ka danse na biso te danse na biso ya victoire abini makofi pe ezotoka wana lokola nzungu na mbabola nzungu na moto makofi nalobi kuna makofi français te lingala te makofi félicitations yayo yango wana champion Martin Bakoli le vrai congolais bandeko to kokata pour lelo rendez-vous eza ya mikolo nyonso lobi susu tokokutana mais pour lelo tokokata parce que toboyi kozwaka bino bata ebele nous allons nous arrêter par ici ezalaki seulement tosolola to bapoint mibale wana ya liboso déplacement ya Matata Mponyo oyo ebele bazoloba kimi Matata kimi te abimi mboka aza na États-Unis d'Amérique na invitation ya secrétaire général ya ONU soki asilisi kuna akozonga aza libre ya kosala ba mouvement nyonso parce que jusqu'à maintenant aza condamné te aza na liberté provisoire te c'est que ndenge aza na ban ya jugement te aza na problème na moto te oyo akoki mpe kointerdire ba déplacement pour le moment aza te wana ezalaki point na biso ya liboso ya mibale ce qui se passe entre Martin Fayulu na Adolphe Muzito na yebisi bino Adolphe Muzito malembe azozongaka na raison alobi faut na rejoindre ndeko na Félix Tshisekedi to travailler pour mboka c'est un peu ça notre souci toza na souci ya bandeko babomanaka te bozo elela nini oyo eza tour ya Tshisekedi lobi ekozala tour ya Fayulu lobi kuna tour ya Adolphe Muzito lobi kuna tour na nga tour na yo donc tour ya motu destiné ya motu eza nzambe ye moko aujourd'hui oyo aza na imperium na maboko c'est Félix Tshisekedi nalandaki vie Martin Fayulu akomi na compte Twitter na ye alobi nga nakoki korejoindre Tshisekedi mais mpona rejoindre Tshisekedi azala nanu prêt azala derrière ngai andima koyokela ngai nga nazala leader na ye mais wana vie abeti pe à côté aujourd'hui Tshisekedi c'est le président de la République le premier Congolais c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo so akobima siko derrière yo koma vie nanga ata yo moko akobima derrière yo koma mbote na bandeko tu oyo baza libanda bokomelaka pe biso bakombo numero wana oyo ezobima na se ya écran numero eza bacontact na biso numero oyo ya orange yango nde eza whatsapp plus 243 84 26 30 606 plus 243 84 26 30 606 bobengaka biso
bokomelaka biso, bokomantaka ba émission tozosala, bopartageaka pe ba video na biso de façon ke topanzana mokili mobimba, tosololaka boye bandeko na ngai. Logistique nde ezokoka koloba même langage na biso te. Tosengaka bino toujours mwa caméra ya mabe na ndako tindela biso, na Congo babongisaka mwa ordinateur oyo ezwa pane tindela biso. Donc eloko tu ata ezwi pane tindela biso ato kobongisa, toza na posa ya basoutien na bino, bokanisaka biso, tosambelelaka bino. Pour le moment na kosenga ete kimia ya tata Nzambe e accompagner bino bisika tobozwami. Pour lelo, pona lelo tokosuka awa, le reste chombo chombo. Ciao.